Na comprendre eloke bato bayebi pasteur Moïse Mbiye te. Bayebi ye te, yaya. Wana eza pasteur Moïse Mbiye te. Ye. Ye te. Ye tika. Ote yaka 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 babiye. Baloba ni yo tali te. Tipo nde nabendi mpe mwa trop ye te. Ye te. Bolinga bomona mutakala bolumbu ya pasteur, bosala nango nini? Oh. Boza mitema mabe, bacongolais. Vraiment, bacongolais baza motema, boza mitema mabe. Nabi na yo wana mosaleli ya Nzambe. To bana Eliane balukaka mbongo boye te, ma chérie. Aluka mbongo te, aza commerçante te. Nalobi na yo, koluka mbongo na nzoto ya mosalela Nzambe eza bien te. Et puis mama na bino alobi oza na 20 ans, osilisa classe. Boyebisanga nano, na kati ya Congo awa, na université nini basilisa classe na 20 ans? Akosi. Merci beaucoup. Wana kosi. Mwa mwasi mpo ndeka basali kaka bafoto, montage. Yango nyama mabele wana ya ye te, bazwi kaka oyo azosala misapi boye, lokuta. Botika basala Nzambe bavanda kimia. Voilà. Yo mpe Peniel, naye kocomprendre après. Tika pasteur Mike Kalambai avanda kimia. Peniel, lokuta, lokuta. Omoni succès pasteur Mike Kalambai akomi nango na Kisasa lisusu. Nayoki somo lobi. Otalaki baimage somo, yaka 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 o yaka yaka. Nayebi ke Mike Kalambai na sololi na bato na ye, nasola Mike Kalambai te. Abi aka problème to mama bana, alimbisi yo na nyonso osali Mike Kalambai. Olingi osaliri ye, odétruire ye, mosaleli ya Nzambe oyo asepesaka bato. Peniel, oza mwasi, mbongo ebimaki. Eza Photoshop. On dirait mpe ye te, basaka na ye. Eza shop. Salut fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité mine information, ensemble avec les vôtres Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre les vôtres. Enfin, je suis là pour vous servir, ensemble avec mon invité ce jour, à la personne de Kissinjora, leader américain, Jora Beton, Jora Watt, Jora Fati, avec qui on va entretenir, on va en parler concernant cette actualité qui fait vraiment rage partout dans le monde et précisément ici à Kinshasa aussi également. Merci Pichou Mangaya, Boss Lady de la Nation Tonton Banda. Merci l'homme du Tour du Monde, Berger Junior, honorable à Madame Justine, Moto Nzambe, Francis Wala Wala, Cameraman le plus élancé, Herman Ampouro, garçon slim, merci à toi. Et merci Claire Boboula, Babyface, les plus beaux de Paris, les plus mignons, Claire Boboula. MK Saint-Alice Wanchiko, Ima Koye, responsable, merci à toi. Yaouli Pensier, champion Adol Nakata La Rochelle. Je m'avance déjà, fidèles internautes, pour en parler un tout petit peu avec leader américain Kissinjora, que j'ai l'habitude de les recevoir parce que azala toujours une actualité, azala un message important ya relancer bino, comme alobaki la fois passée que année oyo eza année moko ya détermination ya album na ye, année ya exploit. Alors Venjora, bonjour leader américain. Bon week-end, hein? Merci pareillement. Ouais, Venjora, ça va? Très bien habillé, hein? Nga nabeti bakogiti. Beti bakodi pena. Nga alataka bien. Oyo nati Angelo ti. Oh. Angelo Lentrico. Ata nga somo, nga nati coupé vraiment donc. Oh, Doré Mayani mtatinaki. Oyo moto atindaki Keta Love. Oh, Keta Love. Keta Love. Oyembele shout na bilamba bambongo. Keta Love, Venjora ata. Eloko makolo. O Angelo Lentrico. Eloko ya makolo, moto akabelanga Kofi. Kofi Olomide. Kofi Olomide. Ah, mais bien osika ozala reconnaissant. Oui, malgré obebana. Tokabwana te, ye aza problème na nga te. Nga nde nakabwanaka na vie kaka bon. Namoni vita vie. Namoni kaka trop Karine Mokonzi, donc opesaki devoir, soit Karine, soit yo. Nabetaka mbata mpona mamango, mais namona pona na ye Karine, nabendana nde nabendana swabala. Sola mabe. Bon, eza choix na ye asali, eya choix na ye asali. Po maître Shusha Mabele abengai ngai bi asoli mabe, mikiliste Schengen. Papa na Prince, maître Shusha Mabele, mikiliste Schengen, mwana poto ya ntongo ya kala, amema mwasi, bana babotama na poto. Donc nayebisi yo, un bon garçon, photocopie na nga, tokokana na ye. Na champion Adol. Nakokana na mikiliste Schengen, maître Shusha Mabele, nakokana so na champion Adol. Alors, vieux Nshora, nde nalobaki kaka, namoni oza ensemble na bamusicien na yo, Messi aza na Deblezo Bankunga. Année oyo, nalobaki ke eza année ya détermination, eza année ya baexploit. Album na yo, oza déjà na niveau ya baclip. Na assistaki déjà na quelques clips déjà oyo eza réalisé. En tout cas, ezalaki dégâts. Okomeka mpe koexpliciter biso, j'allais dire, par rapport ya baclip. Ouais, na minute oyo, lobi dimanche tokota studio na ntongo, lobi 8 heures, ngai na Deblezo, biso 3 boye kaka toza na studio. Ka bino 3? Biso 3 kaka toza na studio. Oya Gabi Tibaso azosala te? Ye Gabi wana, ye lobi lokuta yabe te, mosalela Nzambe, ake na prière na ntongo, loba nde akorejoindre biso. Akomi prophète? Te, aza ne prophète te, aza mosalela Nzambe kaka. Ah? Mosali ya Nkolo Gabi Tibasu le King ayebi Bible ebandeli ti suka. Okosa te, tara tara, docteur le King mobali. Mona monaka image ya grand pasteur loka pasteur Mike Kalamba tao délivrer bakoka na baaveugle. Neso, je suis Mike. Ah, bato bakosenga mpona komisa Peniel, je suis Mike. Mpona kotela Peniel, je suis Mike. Oyebi na Dallas Peniel aotambola te. Aotamba ndenge akoseli mosala Nzambe makambo za. Avant tokota na mama, tokokota. Tokokota. Tosola mama album na bino, tokokota mpo oyo bokomosala basalela Nzambe, trop c'est trop. Toza d'accord te. Basalela Nzambe na biso bazoaider biso mingi na losambo, bazoaider biso trop na baproblème toza nango. Tokokota yango nanko. Programme ezali awa, toti kosala clip ya Gisele Tati, bebe wawae wawae, bebe wawae wawae. Tosala yango film na babebe. De musique cinéma. Tosala yango musique cinéma. Sikoyo semaine tozobanda lokola maître Shusha Mabele atindeli nga daya bilamba ye. Déjà? Bilamba ye déjà. So tona nosala nde naza boye déjà clip. Omoni alati boye. Clip déjà? Nosala clip aketa mpe nde naza boye. Ah te, bamoni en dernière émission. Esa kiloko te, bomonde te, bamoni yango yanga moko ti bona defi yango, ebona defi yango, bona defi yango. Bon, bamama bazalaka na Kimbanseke, bakɔtaka YouTube te, bamoni te, bazala yango na antenne at bakozela elamba oyo na RTNC. Bamama so bana na bamakala na barumbwa, bakɔtaka YouTube te, bayebi na bango te. Na babumbu, baotala kaka na TV. Na bantene. Na bantene. Donc ndenge kisi njo naza wa semaine, tosala film ya Keta Love, nzembo ya Keta Love. Aposo tosisi yango, tokoti nzembo ya Mireille Matingo, Saint Valentin, la plus belle femme du monde. Tolanga aye. Mireille azalaki. Mireille azali. Mireille azalaki sasa. Mimishi aye, mama aye, nzala esili, mama aye, nzala esili, mama aye, nzala esili. Mireille Matingu, tala na Facebook, bakoma Mireille Matingu, leka Abraham Matingu, le temple. Manga moyen naluka eza te. Amoni déjà, ayoki déjà mwa malamu. Abenga mwana malamu. Akamona malamu. Aloba ya Wili Musheni kana mboka. Ya Wili Musheni, ya Wili Musheni mpe vrai mutu. Nga malgré Wili ape nga 50 $, aninga fi nanga kotamama nga na Wili kokota te. C'est mon grand frère privé. Longisi la congolaise ye mamna oloba la congolaise 1000. Aida azwa 1000 $, kaka azwa 50 $, esalaka kijalousie kaka, po Aida naleki na ye. Ngai na osala cinéma te, ngai naza suka na acteur vienjora. Aida azolanda baidéologie ya buibui buibui, kuta leki ye. Sika banda ti lobi buibui buibui. Otela boro buibui ya Facebook, ya Facebook boro abeta. Mama, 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 na besoin ke fongola fesse, nake bafongola nga fesse. Bana mibali bafongola yango bien na coin. Tala buibui azali buibui ka ye moko. Soki azongi ndenge sikoyo kaka ali Aida kela limwe, alimwe, po buibui aza idéologie na ye, idéologie na ye. En tout cas, merci beaucoup au chanteur nanga Messi. Bomonake ye mpa na sene ba 7 ans, nayebisaki ye patience efutaka. On dirait baleki bachanteur ya garçon wana. On dirait bamisa maison mère. Baleki bamisa maison mère na baleki. Baleki bango na speko. Baleki banicodème. Baleki bacafé Rooms na spe. Tala. Oza na raison. Ta de blesse. Tata de blesse, eyebi ke de blesse, de blesse Bakunga, ça va? Eh, ça va, yeah. Grand chanteur. Toujours. Ok, tosola na yo, oyemba mpe. Donc Messi yeyo, bapesa chance, bayoka ye, asali mosala trop na album wa détermination. Sala vocal osali na nzembo ya Keta Love, ebale monene. Ok, toyoka Messi mpona plaisir ya bato nyonso to baotala biso de la nation na Pichu Manga ya Boss Lady. Ebale monene boye ezanga mbisi, mbisi na ngai ya bolingo. Jalketa love, oza kitoko lokola Tour Eiffel. Moto nyonso akoleka na Paris faut atala yango. Oza richesse, en plus oza ya elengi, mboto sukali ye. Donc Jeanne Keta Love, hein? Soki Nzambe asalaki ye fruit, soki Nzambe alobaki azala fruit, tunanga nini? Nini wana? Alingi aza mbuma makaku te. Oh! Alingi aza mangusta. Mbuma makaku, mbuma libabe. Alingi aza mangusta. Mangusta nde elengi oyo wapi? Elengi. Et puis Nzambe alingaka asala ye uranium, or, diamant, tunanga nini? Nini wana? Nzambe ndenge alingaka atinda ye na mokili, ndenge atinda balion ye, sikoyo balinga batinda ye. Ah, Nzambe aza komona bon, ye fana asala uranium, yanga tabe te, fana asala or, diamant, oyike awolisa bima na ye moto. Namoni babundelaka ye. Keta Love awelisa ye abima moto. Ah, si Nzambe te. Confusion. Ah, confusion, tikala bima moto zo sikoyo momi yango sikoyo. Uranium te, kokende États-Unis. Bima mutu nazala Congo. Congo epa afandaka na Suisse. Aya mwana Congo mais na Suisse. Mboka mbongo. Mboka ya mbongo. Kasi. Mboka ya propre. Mboka babi Genève ezalaka propre. Ya dégâts. Babi eleki Château Rouge. Mosika. Babi Genève eleki Château Rouge te. Paris tout est Château Rouge. Château Rouge kaka kote bamama na mpe bafinga yo partout pe te. Steve, ça c'est le meilleur seigneur des hommes na ndenge ya Suisse, made in Suisse. Bato basela album nanga Détermination. Je suis déterminé vraiment, bokozala déçus te. Vie nanga Guilem Ayindu, le mannequin de Paris, okozala déçu te. Papi Choma, le célèbre de Paris. Aboudou Samba, garçon de chance na Lyon. Kuzulu, oh mon frère Patrice Kuzu, mwana américain, bokozala déçus te. Patrice Kuzulu, mobali kitoko ou Patrice mobali, hein? Mwasi oyo tukomona ezala nani ya Gabi Lidi, motema Lidi. Papa benda oyo mpa biloko mpa tosala baclip. Benda papa biloko mpena osati mpena ke oyo eza biloko Keta Love nde atindi, oyo ya Jeanne atindi, c'est ma sœur, oyo tosala baclip. Donc nde toza boye, bato bazala déçus te. Bayoka nzembo tosaleli Willi Mandala, l'homme spécial, titre nango l'homme spécial. Nzembo tosaleli Gisele Tati, titre nango bebe wawae wawae. Après nzembo tosali ya Mirai Chuba, titre nango motema. Yo kaka nzembo moke. Toyoka moke deblezo, toyoka yo. Tosala kere to tokende. Alors l'état va s'arranger. Alors merci maître Choucha Mabele, mikiliste Schengen ya Willy Pensene, champion adol na kati ya La Rochelle. Toyoka bango MK Saint Aliso Anjikoy, Doré Mayani, la française la plus belle, mutu mutu de mutu ya Gabi Chibasu. Doré Mayani, mama na Prince. Ah, Doré Mayani, la française la plus belle, Doré Mayani. Fabrice Kindombe, boxeur professionnel, toyoka ba déblaison. Oh, nzembo toyembeli Mirai Chuba ya Jomas Masamba, l'homme à la taille de Jésus. Nzembo oyo esepelisa Bogara Genève ya Jean-Jacques Pagnan, esepelisa Jika de Genève, Janine Kalombo, vrai chéri, esepelisa Josiane Keta, mwana ya Jean na Linda, esepelisa Patrice Kuzulu Kuzu Kuzu, esepelisa Flavien Mongo, esepelisa bana Barumbu nyonso tu oyo bolingaka vie Njora, esepelisa Doko Maguerrier de Paris, azoya na Kinshasa kala te, kwenda vutuka Doko Maguerrier de Paris. Toyoka bino. Vraiment tosepesa Jomas Masamba. Ouais, vraiment Mireille Chuba, bolingo ebandaki na sisi na njili ye epai ya Jomas Masamba, bolingo ekomi na 13 na njili ye epai ya Mireille Chuba. Mama na France nde sika makambo ebandaki, toboti bana mpe bakoko baye engai ye mama na Jinola Masamba, kolela na nga lokola mwana ya soso e sila. Bato bapréférer kimia na maladie ya motema, ngai na beli ye Mirei Cuba ye motema, Mirei Cuba ye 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 Gisele Tati mere dubie ya motema ye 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 ye. Betana nzembo Gisele moke nano. Ya Gisele Tati, vraiment nalongwa lunette mpo na ye, matalaka Gisele Tati. Ye nde makambo. Donc Gisèle Tati bisika azali, mare double. Ye nde makambo, ye nde makambo, Gisèle Tati. Nayebi so tika. Oyebi ke na nisha oyo des gars, franchement, Ventura otia biso na équation. En tout cas, toyoki bango, mais nde na oyokela chant oyo moko te na terrain. Naza kosala musique congolaise, c'est la rumba. Tokima na coupé décalé te, wana musique ya bana mike. Idéologie vie na yo, Ferre. Idéologie ya papa Lutumba atikela biso, idéologie ya bakofi Olomide. Musique congolaise, c'est la rumba, rumba congolaise. Idéologie ya bawata. Idéologie ya bawata oyo tokoki na mi ange mi démon. Donc musique congolaise, c'est la rumba. Musique congolaise eza teke te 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 te, ozokokalaka bayeye te. Musique congolaise mpena ozoka bande bakofi ba babetaka mpena nzembo alia nanga, alia nanga tena suka te, oka message. Na yo na ye bobebani, ozokumisa ye kaka. Aza vie nanga, tobebani te. Nga nde nabendani. Kofi aza problème nanga, a problème nanga te. Nga nde nabendani nanga, namoni vie alingi Karine Mokonzi trop. Vie alingi Karine to nayoki mwa zuwa, mwa kijalousie quoi. Merci beaucoup, Kissinger, leader américain. On évolue ensemble. Nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information. Nzema Gisele Tati, hein? Eza na parti mo de lozo aloba wana patience eza nzete bololo. Tamoni patience oyo efuta, moni bagarso, moni orchestre nanga na matela bango baavion, ye mona parti yango. Vraiment nasepelisa vraiment ye quoi. Patience eza nzete bololo, fruit nango délicieuse. Lelo nazobuka ye mbuma nango ye, on est les plus joyeux, nga na ye. Ae, naleli ye, ngai ye. Mire, pardon, bondela bébé. Gisèle, pardon, bondela bébé. Bolingo na biso toluka na pasi, bolingo na biso toluka na minyoko ye. Namona bapasi mpo na mobali na nga, nakota bopito mpo na libala yango. Namona bapasi, tala Nzambe lelo ye ngai bébé wawa ye, wawa ye. Nabi na yo Mirai. C'est du lourd. Mirai Luzolo Kakubo, I love you. Ninel Masembo, I love you. Makoe MK Saint Alice Owanjikoi. Patience efutaka kwa bano bakosepela na vie Njora, bakosepela Nzambe mokonzi kwa. Pasteur Moïse Mbi alobaki asalaka na ngonga na ntango na ye. Nzambe alola alongolaka soni. Nzambe alola alongolaka soni. Tokota mpe na actualité yango, tochange actualité. Mais avant tokota na actualité wana, toko retenir nini vite fait mpona album na yo? Sola na chef. Alors, chef d'orchestre, état chef d'orchestre, la charité bien ordonnée. Et par rapport à album, tu s'attendre déjà le lot en mois de janvier, pas si très longtemps, j'avais aussi là, tu s'attendre moi nini pour que tu sois exclusivité ya album na plateforme nyonso tout internet na sur le marché mondial? Ouais, merci beaucoup vraiment ya Bakali. Donc nde toza boye, toza na détermination. 2020 tolobaki totikala nsima te. 2020 faut bamona video. Donc video déjà na minute oyo toza boye, tobandaki déjà clip ya Gisele Tati, tosilisi yango, baosala déjà kuna déjà bamontage, baofiltre. Tozokɔta na clip ya Jeanne Keta Love. Soki tosilisi yango, toye na ya Willi Mandala, totie mopanzi. Mirai Chuba. Mirai Chuba, Mirai Chuba, Mirai Chuba. Mirai Matingo. Mirai Matingo awa aza déjà awa, napesi ye mbote bisika azali po Saint Valentin bientôt, ah. Bientôt. Donc to tosali Saint Valentin, après toye sikoyo na bandi so baya mibali, toye sikoyo na vie na biso Willi Mandala, après toye na Kasavubu, vie na biso Nes Makiadi, lisolo ya KV. Papa na Jonathan. Papa na Jonathan, mama na chanson. Donc nde toza boye, bato basali na bango badisque na bango, mais yoki bango. Biso totravaillaka parole mpe totravaillaka idée ya mutu, totravaillaka sur makambo oyo ozalaki nango na vie na yo. Yango tobeta yango, histoire ya vie na yo, yango tobeta yango na nzembo. Na mélodie. Na mélodie. Toyembaka likolo likolo, terre à terre te. Biso topesa message et puis nkunga eza wana. Chef na kati otie chef d'orchestre, hein? Omoni nzemba Gisele Tati oyo bata ya clip yango eza histoire vrai. Toyembi ye na mbai ne Jiclo, bapesaki biso yango. Nzembo toyembeli Mireille Chuba na Jomas Masamba, soki de besoin yembi bolingo yango ebandaki na Njili ye na 6 ye na quartier 6 epai ya bajomas Masamba ye. Bolingo ekomi na 13 na Njili ye. Epai ya Mireille Chuba mama. Na France nde esika makambo ebandaki. Toboti bana mpe bakoko baye. Tobeti histoire ya Jomas Masamba na Mireille. Omoni Mireille azalaka koleka na quartier 6 epa ba Jomas aza na 17 ans. Jomas aluli ye na 18 ans ake chez bango na 13 akangi lupango. Na 20 abengisi ye na Paris, banobota bana ti lelo bakomi na travail kwa na France. Yango makambo ebanda, bana babotama na France okwaka baventure alors que nika fufu suka na champ fufu na mutu. Epesaki yo lokola bolingo ya mama na zemi ya libumu na ye, 9 mois na libumu ya mama ye, ndenge naboma na motema na ngai pour l'éternité. Donc Jomas abombaka Mireille Chuba na motema na ye ti ake poto abengisi ye. Yaya, bato bazala déçus te. Nde toza boye, kalami te, kalami te. Biso tozalaka na yo ti oza ya biso de tous les temps, de tous les jours. Okoyeba ntango baclip to esila ale 2020 oyo bato bakosomela na bango babora bien. Merci beaucoup. 2020, en tout cas, Neto Baïkeza, année avec exploit, avec exclusivité, avec album aussi également, mais cette fois-ci, Venjora bibozala na côté, eza tana e leader américain. Actualité na minute eza keno bato ebele baobenga de partout mutakalisation. Qu'est-ce qui se passe encore na basale na Nzambe? Nalobaki la fois passée, nga na Venjora tosalaki parenthèse moko ya mwa monene, et puis bato bacomprenaki yango concernant pasteur Mike Kalambai, un grand homme de Dieu, et puis bapesaki mpe pasteur Mike Kalambai raison. Bato tu babi je suis Mike Kalambai. Est ce que olandi bavideo oyo ezocircule mikolo oyo concernant pasteur Moïse Mbiye? En tout cas, merci. Avant naloba no, napesi bana Afrique du Sud mbote. Dudu Mangungu, full option ka électrical, dada kanda yo nde makambo. Donc nakota vraiment lobi na studio mpona kosepesa vie na nga, dada kanda, boss de boss, ka électrical, ye nde makambo kwa. Ka électrical, dada kanda yo nde makambo e. Ka électrical, dada kanda yo nde makambo e. Et puis sans oublier Idriss le grand Canadien, yo oyebi na lela o fort. Naloba boye, eza pasi na mawa na Congo. Naye kocomprendre lelo biso Bacongolais, même na nga bayebi elongi na nga te. Oyebi nga tso naleka na nzela, bato batunaka oyo mwasi oyo mobali. Babenga siko Vienjora. Mais naleka na TV mille fois, bato bayebaka nga kaka te. Na comprendre eloko bato bayebi pasteur Moïse Mbiye te. Bayebi ye te. Yaya wana eza pasteur Moïse Mbiye te. Te ye. Ye te. Ye tika. Nzambe. Ote yaka yaka yaka. Bakali. Yaka babiye. Baloba ni yo tali te. Ti mpo nde nabendi mpe mwa trop ye te. Ye te. Na coiffure na boye, Moïse Mbiye te. Pasteur te, bazolinga kaka basalir. Ona pasteur. Sosi na ye te. Yango bino boza na susi bona likata pasteur Moïse Mbiye. Ah, te. Bomona yango te, bomona yango te. Non, natuni boza na besoin bomona likata ya pasteur Moïse Mbiye. Oh! Ekemona na ti mokolo kobala. Ah! Bolinga bomona Baya mwasi na ye. Bolinga bomona mutakala bolumbu ya pasteur, bosala nango nini? Oh! Boza mitema mabe, Bacongolais, hein. Vraiment, Bacongolais baza motema, boza mitema mabe. Nabi na yo wana mosaleli ya Nzambe azobikisa mitema bato, azobikisa bafoyer bato ebele. Lelo ngakisi nzora, lelo monde ya musique eza monde basimba akisi. So oza esprit te, okosimba kisi. Mais yo siko ozala nango te. Nga sikoyo nakuta na master moko maze. Moto abakisi. Moto abakisi apela mwana so miziki kisi nzoka yaka tokende. Navandi boye na butu, nayoki nzemba Moïse Mbiye esutukisanga. Oh! Nayebisi Debezo ta mazi azoyebisanga tosala boye, tosala boye, tosala boye mpona banzembo kito. Et puis ntango tosala banzembo yango, tosimbi kisi te, bato bazosepela nango. Bon, tokeyemba, tokesimba kisi. Nayebisi Debezo, pasteur Moïse Mbiye ayemba alongolaka soni. Mama na champ. Nzambe alola ye asalaka na ngonga na ntango na bino. Eza makata ya papa tala bala bêtise ko, ezali likata ya Moïse Mbiye te, eza video ya Moïse Mbiye te. Ah, te ya ye otika. Biso kotulanga nini? Nini wana? Tala bakali. Oyebi ke na bendi mpe bien. Bende. Mais bon, nde mama na plat te, atika te, tika te, tika kolakisa nde te, eza ye te, tika te, tika kolakisa te, bana baotala, tika. Baya mona susu. Tika bato bayomona susu, eza ye. Oye. Ake oye. Oye. Eza na zoom eza. Zume. Ah, oye te, eh. Oyo pasteur. Omoni oyo eza neti bazwi motu kaka ya motu mosusu batie na nzoto ya motu. Nzoto ya mutu te, video ya porno bazwi na porno kuna, na pornographique bazwi kuna. Exemple ya bafilm ya porno nde totalaka. Bazwi yango yaya bato baa basante mo bape mwana batre. Babi motu wana aza Gabonais. Ngai naki Nigérien. Te, Gabonais. Gabonais. Eza lokola nde balingaki basambwisa mwana biso Didi Stone ya Koffi Olomide. Obike sozi. Sozi ya Didi. Mais sikoyo wana sozi ya pasteur Moïse Mbiye te. Aza bakokani. Ata traité. Ata trait eza te. Mais babimisi yango pasteur Moïse Mbiye. Mais bato ya mayele bacomprendre ke eza pasteur te. Mpo nde bolingo osali pasteur na so monene bongo, vraiment nayebi te. Mutakala pasteur Moïse Mbiye, bosala na mutakala, bosaka na nga na kanda. Nga nasambelaka epa pasteur Moïse Mbiye te, na mwana catholique, mais nalandaka TV, nalandaka mateya bapasteur tout, baza bapasteur na biso. Ngoki nosimba kisi, mais oyoki sha na ye, otiki. Natika nateyama na nsembo ebelaka Nzambe alola alongolaka soni mpe asalaka na ngonga na ntango. 2020 ngonga na yo. Talo 2020 ngonga na nga, alongolaka soni, Nzambe alola asalaka na ngonga na ntango na. Tala, botika. Et puis mwana mwasi wana, soki nani? Mireille Mukeni, Eliane. Ah, Eliane. Tobana na Eliane. Eliane. Mama na momi. Tobana Eliane. Balukaka mbongo boye te, ma chérie. Aluka mbongo te, aza commerçante te. Nalobi na yo, koluka mbongo na nzoto ya mosala ya Nzambe eza bien te. Et puis mama na bino alobi oza na 20 ans, osilisa classe. Boyebisanga nano, na kati ya Congo awa, na université nini basilisa classe na 20 ans? Kosi. Merci beaucoup. Wana kosi. Université nini basilisaka classe? Biso totanga bauniversité, akosi. Nalobi na yo, université nini basilisaka classe na 20 ans? Boyebisa ngai. Mélanie Intercontinental. Et puis fiana mpe azala na clip ya Kofi ya Bling Bling. Namonaki na clip ya Kofi Olomide. Ezali mamba ya Moïse Mbiye. Barespecte pasteur Moïse, eza bien te, ekosimba te. Nyonso bosali zéro mpo na pasteur. Bo bato bao pasteur Moïse Mbiye akimi. Pasteur akimi te, azosala baclip na poto, azoprépare baclip oyo bapublie mosusu oyo etali makambo na ye, etali. Mireille Mukeni wana mpe ye kaka. Etali pasteur Moïse Mbiye te, etali ye te. Eza makambo ya telefone, eza mama pasteur Moïse Mbiye te. Mponi bolingi kosali pasteur na so makasi? Baimage ya fiana na kati. Soki bokanisi bandimi, tala, moto ya moto akende na église ana makambo asalaka. Wana ba Photoshop. Eza ba Photoshop. On dirait mpe ye te, basali na ye. Eza shop. Mwa mwasi mpo ndeka basali kaka. Bafoto montage. Yango nyonso mabele wana ya ye te, bazwi kaka oyo azosala misapi boye, lokuta. Mpwani bolingi kosalir pasteur na biso? Ekosimba te, aza mosaleli, Nzambe atindi ye. Et puis église Betel ekotikalaka kokweya te, ekekweyaka jamais. Oyebaka nzembo pasteur Moïse Mbiye, oyemba ta moko, bato basepela, eyebana kaka. Toyoka kaka badeplace kuti bakolo nango boyemba te eloko moko mpo esepelisa jo Lili Atala en chair et annonce made in London na Viki Mbelani na Toto Chamu na Palace. Vie na ngai, oyebi ye ti. Nani wana? Vie na nga Nkole. Vie Nkole. Charmanto oyo basali nzembo na Niboma. Niboma, Michael Jackson ya Afrique. Oyo basali nzembo na Niboma, titre nzembo wana VIP. De so bet kaka na YouTube York. Nkole. Charmanto Nkole. Nkole mbala moko. Bogar boye, en tout cas faut soutenir viana. Vie aleki JDT na kitoko. Aleki JDT na kitoko mosika, vie moko bogar boye, Charmanto Nkole. Ye abunda na JB na beauté. Charmanto Nkole. Vie yango bo aleki nde nayebika aleki JDT. Mpo namona ye beauté na neti ye na JB baokokana. Ye babota bamukulu. Bamukulu. Na charisme, na charisme. Après mpe na barobi. Ye soki aleki ya Robi. Te, aleki ya Robi te. Na ya Robi olingaka te. Ya Robi aleki bana basi na kitoko. Ya Robi display en couleur. Vie nanga nosele nzembo, tosele mwa nzembo ya Robi, azoya déjà. Kotiaka Robi, kita Robi na makambo te. Vie na biso Charmante Nkole, en tout cas merci na Willi Lukanga, nalela o fort. Vie na ngai le vieux Kundulu, et puis ya Lili Kintialo, okenda awa, bavie na ngai, sans oublier bana États-Unis nyonso tu, napesi bino ka mbote. Nabosani te na États-Unis wana Pasco Tabalo na Atlanta, mon ami, et puis sans oublier le tueur de lion David Mwanza, le tueur de lion, et puis Prince Yaweli, papa Sozal aza na Kinshasa, hein? Le tueur de lion David Mwanza, Charmante Nkole, bola na nzembo asali na Niboma na mois de mars susu, azobisa mama na nzembo ya bamama. Pour la première fois. Te, deuxième fois po yo na ye kaka. Ngai nde kaka moto asala nzembo ya mama. Ngai mpe nasala mama na nzembo ya bamama. Biloko ya liboso na bandaka kolia eutaka na libuma mama. Yoka maloba oyo nabimisa. Biloko ya liboso na bandaka kolia. Tika bato na posa te. Tika bato na Mama nyonso, posa. Nyonso ebima te. Ayambaka moke te. Baoyiba te. Bakoyiba. Yimba extrait. Extrait mpo na plaisir ya Joël Mbata Guantanamo, papa na Franchique Mbata, Joël Mbata Guantanamo. Vraiment. Mama nyonso aza mama. Avo yemba ngo eh. Sepelisa champion wa dol. Mwasi moto aboti ye. Sepelisa Doré Mayani ya Willy Ebonza la française. Mwasi mutu aboti ye. Sepelisa Do Makika. Mwasi mutu aboti ye. Sepelisa ya Willy Penseni. Sepelisa ya Willy Musheni. Koda mboka. Koda mboka. Mwasi mutu aboti ye. Sepelisa mama Emily Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo. Mwasi mutu aboti ye. Sepelisa MK Saint Alice Owandi Koy. Makoye mama Sese mwasi ya mwasi ya Bernard Rokoko. Mwasi mutu aboti ye. Yoka maloba de besoin mana nzembo. Voilà. Toyoka ye. Mama nyonso aza mama. Tose mama moninga ye. Bangore banzamba se na mokili ye. Mama botanga janelo te mama. Mama botanga ye. Mama sokolanga na base mama. Sokolanga na base mama. Mama alingaki te nga nabela ye, ye, ye. Alakisanga nzela ya klasi. Amemaki nga na mokongo na ye mama. Alingaki nalala nzala te. Alingaki nabela na nga te. Mama na nga Jeanne Elote, merci mama. Soki nakanisi mama, pasi amonaki na mbeto ya lopitalo, ntango monganga azalaki oloba mama pusi kaka mpo nga nabima. Kata, kata, bomba, bomba. Yoka maloba Messi ayemba. Makambo eza na banzembo mosusu toyemba ya mama. Tala ngamu na bota na kemba mwana ezaka pasi eh. Mwana bakembaka ye. Yoka maloba bimi. Soki akani. Soki nakanisi mama, pasi amonaki na mbeto ya lopitalo, ntango monganga azalaki oloba mama pousse kaka mpo nga nabima. Yango nalobi respect na ba mama, non à la violence faite à la femme. Topesa lokumu na mama, ezonge epai na bango. Topesa lokumu na mama, ezonge epai na bango. Leader américain Kisindjora. Miziki moko bato fo batianga poids. Si, si. Bato fo batianga poids vraiment. Merci na ya Roby Vwemba display en couleur. Ndenge ozo soutenir nga. Merci na Maître Blaise Bekwa 5e dan coach olympique. Ndenge ozo soutenir nga. Merci na Maître Lourou wetu Celar. Manjolo pe yo. Maître ba maître, maître Choucha. Maître Lourou wetu Cédric Mandembo. Na petit ne Celar Manjolo. Na Gaëtan Maswa. Bazo soutenir nga. Joe Beni Joseph Delille président a soutenir nga. Président Dom na Lille a soutenir nga. Président nani? Dom na Lille. Ah, alaka na Lille ti lelo. Ye mokonzi ya Lille aza na Lille. Nzambe alongwa. Azalaka na Lille. Azali président alongwe. Et puis sans oublier maître Choucha Mabele azo soutenir nga. Mikiliste Schengen. Papa na prince. Papa na prince. Mais c'est ton papa non? C'est mon papa. Eh, papa na C'est yo. mon papa. Papa Maître na yo. Choucha Mabele mon papa. Eh, oza comprendre? Donc, viens na so charmante encore le passa nzemba ba mama et qui demande mois de mars tokoyoka pe ya ye vraiment déjà azada na ba idée bien. Merci. Nazo comprendre bino te. Ngaki sinzoka na kosilika mabe na kosilika mabe. Oyo komeka lisu pona pasteur Moïse Mbiye. Meka pona pasteur Moïse Mbiye. Bozonga bomona bolumbu ya pasteur. Bosala bolumbu nini? Bolumbu ya pasteur. Bosala ngo nini? Bosala makata pasteur Moïse Mbiye nini? Boluka ngo bosala ngo nini? Bokomona makata pasteur Moïse Mbiye te ekemona na ti mokolo kobala. Ti mokolo kobala. Ata bosangani stade de martyr mobimba, bomona mutaka pasteur te, oyo tu bosala bo détruire pasteur, aza mwana Nzambe ke simba te, nyonso to eza sans effet. Eza ba montage. Mwana wana bosala ba montage, respecter pasteur, so bolanda makambo. Yo mwana wana oyo wana Eliane. Lelo nazo funda pa ba parents na bino, hein. Tant balinga ko bande po no fundaka te. Po no fundaka te, oki mwana mukie. Babi eza zuwa. Te mama zuwa kutu te, po anda fundaka te. Tant mukolo alingi yo, moni ke pasteur pa mukolo bongo. Alingi nga funda pa mama bino. Kale alai so lingi mwasi akio funda yo. Nga nga vemo François Kala Kaenga, afininga libele na ke ba mama, mama, ye François Kaenga na kikoso kuna afininga libele. Mama na biso ayama be. Wa libele ko manga sika. Ya François. Akoma kimbacheke. Akoma na Kimbacheke ya François. Ya François na Kimbacheke, akoma na Kimbacheke. Akoma na Kimbacheke. Ba mama na sœur naza kofutela se biso. Aye nga na ke sokola, akotiela ye na kikoso, akamuni nga libele, afiba libele. Mama eh, ya François nafundaka. Ya François, ah oseka nini? Ya François. Akoma Kimbacheke. Aza na Kimbacheke te. Ya François. Ah, ya François. Akima. Akima. Afina nga libele. Yo Eliane, tango pasteur alingi yo, oza mwana mukie. Funda ti. Funda ti. Bafundaka ti. Oseka nini mpe obebisa émission ko? Ya François te ndenge akiba. Ah? Ya François akimaki mate. Akamulaka libele na kikoso kala. Na kikoso kala. Na funda. Akima mpona yo. Wana sala bakatoza 15 libele bimi. Nde mobala liboso afino libele na vie wana. Afinaka mpe nakuta kikoso mpe na bandeko balinga fubaka libele nabosanaka evenema wana te. Oyo oseka makasi boye nino. Ya François Loboma. En tout cas, c'est du show. Linika Soncha, qui Sinjo, leader américain. Francis Wala Wala, cameraman le plus élancé. Tomo Chité, comprenez que cela c'est qui to faire l'émission avec qui Sinjo, leader américain, Foseka. Ya Gabi Chifasu de King. Ya Gabi Wabelo, Gabriel Wabelo. Ayaki King. Tozalaki bien. Tosepelaki. Kaka. Ah, yo te hein? Nga te. Ya Gabi pe Bakali aleli. Ya Gabi azala bien. Barezi. Eh, te ba Barezi. Barezi ayaki. Tozaki tolaki ba pizza. Bona ni atindaki. Ya Gabi. Ya Gabi atinda. Atinda te afutela bana soka koko nzoka ba minerva. Batindaka. Atinda. Atinda te. Atindaka kaka. Le biso abosani na biso. Ayebi ke Robi azali. Ayebi ke tete ndai pe aza maboko banki azali. Tete ndai apesa biso mbongo ebele tosepela. Tete ndai moto ayela azwango Gabi Tibasi. Tete ndai naza $500. De besoin azwa 100 ya Gabi sanga 300. Nalia bien na bonne année. Te maboko banki. Ya Tibasi nde azwa ya nani? Ya Willy Mushe, tulanga nini? Nini wana? Pichu manga ya benga nga. Eh manga, pichu manga ya Cleboa. Ya Cleboa. Tika alobi nini? Pichu manga ya alingaka secret mais lobaka alobi azoya kala te atuni nga parfum na bi Kouros nasengi ba polo ba Nike abi na nga aoya kala te abi nasengi eketi Adidas abi azoya. Ebi kota vandaka. Avanda na Gombe. Ye avanda na Gombe. Avanda na Gombe. Ah bon? Avanda na Pullman. Ah bon? Eh, Pichu manga avanda na Pullman. Abi asomela Cleboa. Nabosani te cousin na nga aza na Angleterre wana Londres, le mystérieux Jires Kandolo. Ana Londres. Ana Londres cousin na nga. Cousin na nga nzoka ndeko na nga propre na ye ba. Ndeko na propre. Ye ba toyebanaki mokolo ya kolingana pamba. Baolingana na bana nzoka ndeko na ngai akola akoma na Londres baolingana na bana ngai te. Olinga yo pe. Le mystérieux Jires téléphone pa kolingo boya demande téléphone. Mona yo olinga mwana chance toyekutana na fête ya famille. Nzoka ndeko na nga propre le mystérieux Jires Kandolo. Grand garçon mokolo. Aza na Angleterre na Londres wana. Ape mta bolingo. Ah, aza mobali ti. Ye aza mobali asala politique. Le mystérieux Jires Kandolo, Jika. Na clôturer na yo ezali plaisir ya trop ya oyamba yo. En tout cas bato ba comprendre bien. Bo clôturer bongo te, botika basala Nzambe bavanda kimia. Voilà. Yo pe Peniel na ko comprendre après. Tika Peniel lokuta. Pasteur Mike Kalambay avanda kimia, Peniel lokuta lokuta. Omoni succès Pasteur Mike Kalambay comme naona Kisasa lisusu. Eh naoki somo lobi. Otala ba image hein. Ba somo ya yaka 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 oh yaka yaka yaka. Bana science basi te. Ata mukete. Mutu azwa mwasi abesaka Coutinho. Oyebi ndeni. Coutinho mamemi. Somo. Abomba secret papa. Babombaka mwasi abi abombaka. Mwasi bien bandima bakisama papa Coutinho azwi ba problème mama kambi église. Peniel mwana mabe. C'est pena na sima église église ekufi. Mwana mabe Peniel mwana mabe babombaka tala mwasi mosusu akoselaka matusa mwana makambo. Pe à son âme oyo kufa. Matusa mwana limbisaka ye. Nyonso baka na matusa ya mwana lokuta. Baza na ba science te. Ba pasteur Penel na Dallas aotambola te. Peniel amabe aza mama mwasi abaya na mbongo. Bomba secret papa. Bomba secret. Peniel ondimaki libala, faut supporter pour le meilleur, baloba. Et pour les purs. Et pour le pire, baloba yango. Zala lokwa mame mi. Nayebi ke Mike Kalamba na sololi na bato na ye, nasola Mike Kalambai te. Abi aka problème to mama bana, limbisi yo na nyonso osali Mike Kalambai. Olingi osalir ye, odétruire ye, mosali ya Nzambe oyo asepesaka bato. Peniel oza mwasi, mbongo ebimaki. Peniel oza mwasi mabe, ezala lokola mame mi. Pasteur Mike Kalambai asepesaka Nzambe, asepesaka na biso na se. Ya dégâts. Asepesaka Nzambe, asepesaka na biso na se. Okokoka Jamais. Mike Kalambai te. Manike ekoyebisaka na retard. Manike. Manike azalaka toujours na raison. Eh, kasi. Nzora nayebisaka yo, Nzora. Alobaka na ye azalaka. Mike alobaki nzora okokotela Peniel te. Mwana mabe. Mwasi abia biso totali mibali, tobomaka baseka bapapa. Papa aza kaka papa. Baloba na bakoko na biso akala, bakongo bala oloba mobali basala ye mpo na mwasi moko te, mais mwasi basala ye mpo na mobali moko. Ozo comprendre? Bamama kala mona bapapa bazozwa basi ebele, me babombaka kaka, bazozwa na bana bapapa bazobota libanda. Ngai nasoma bamama na biso ya kala, bamama leki na ngai, bamenge na biso bakongo. Papa aboti libanda, azwi mwana, mwana mobali na nga tobomba secret, azobomba secret mobali na ye. Oyo basi ya ndenge nini? Bamike Kalambaki ekutana na bango. Ana chance te, hein. Mike Kalamba aza na chance te. Tolukeleka mwasi na Kisasa. Mwana aza na chance te. Tolukele mwasi na Kisasa, Mike Kalamba. Tozolukela Mike mwasi na Kinshasa. Na Barumbu. Tolukela na Njili, banjiloise. Tolukela na Njili, banjiloise. Ozoseka nini, yaya? Na Njili, na Barumbu te. Barumbu te. Te, Barumbu na boyi, Barumbu na boyi. Ata Wileri. Tolukela na Njili, ata na Ngiringiri. Kuna kote bazokisa. Na Ngiringiri. Eloko suka naloba sikoyo, torespecte mokonzi ya mboka na biso. Eloko suka yango. Eh, beton Fatshi. Fatshi Beton. Oh, Banyamulenge batutu bapesi bango raison, baza bacongolais. Omoni? Omoni sikoyo nayebisaki bino boye. Bacongolaise. Lobi na stade oki bameleki kuna, Banyamulenge baa bandeko na biso. Bandeko na biso. Bazombo baa bandeko na biso. Bino sikoyo bokolobaki bazombo baa bandeko na biso te. Tala nani. Neti nga mobali na nga ne ya Kinshasa 1960, papa na bango baa bangolais, baya koya baa bazombo. Okobisa bato tu babisa Dai da Costa, bato tu. Ki aza Congolais te. Ki aza ngolais. Se kokosi. Ki aza congolais te. Se kokosi. Ayebi kuta Ngola te. Bazombo nde tovanda na bango na mboko, tokoma famille, bamatwidi banani, bato tu bazombo nde bato. Basamangwana. Baza ebele, bazombo na basamangwana. Tumba Simaro. Hein? Ozo comprendre? Bazombo nde mutu. Ba Eduardo oyo azala président Angola. Bango nde balekisi biso mpe comex na Kinshasa. Toloba Babrazzaville baza bandeko na biso te. Bandeko. Ezalaki parole moko diplomatique. Nayebisi yo, ye aza président de la République, akoloba teke Banyamulenge babandeko na biso te. Wana guerre katanga oloba boye na minute na nga. Guerre. Nakenda na Est, nakenda na bafrontière na so ya Bakasumbalesa na Bazambie ya tobalana na Bazambie, hein. Tobalana na Bazambie, hein. Gila Mayindu, le mannequin de Paris, na lela fort. Yo yebi maître Coré Masamba, patron maître Coré Kaskas Pine, patron président, akoki koloba te ke nde baza na kutu boye na boye, non. Et puis lobi osala discours na stade des Martyrs. Président. Hey, eh, kasi. Ah, ah. Ayaki aza na Kini. Aza na Kini. Aza na Kini. En tout cas, président Fatshi aza moto ya mayele, aza zoba te. Bopesa ye chance asala na mosala aza kosala. Akoki koloba teke bango kaka nde toza bokutu bangolais bazomba bandeko na biso te. Yaya, ebele bazomba bana ya ville ya Kinshasa. Yo bazonga Angola, tobala ye na bazombo, toboti na bangolais na bafrontière, toboti na Banyamulenge na zela. Ntango tokokola kala, père nanga bisanga na ba 80 quelque, ntango Babelge bayaka Uganda, Rwanda na biso, toza kolia ndenge mbongo moko. Père nanga bitanga lisolo wana. Ah, wana raison. Papa na biso ayebisanga ngo ya Gabi ya solo, tozola mbongo moko, toza famille, toza na frontière moko. Ero bacongolais biso baa na Rwanda, etunanga sikoyo na biso. Nini wana lisusu? Oyebi na ekipe ya Vita omonaka Barwandais baka kobeta te? Ebele. Eh? Ebele. Omona etuta etekiama. Etekiama. Rwandais. Muta Est. Rwandais te. Rwandais. Rwandais te, ah, rwandais te, rwandais. Bongo rwandais mosu azalaki na Vita na ye oyo tobetelake nani, Sugira, rwandais te, rwandais. Bazwaka Vita, tobetelake maboko, toyambaka ye mpe. Osokopa toza famille, toza mboka moko, tokangami frontière, toza bato moko. Président aza moto ya mayele, tobetela Fatshi maboko vraiment. Fatshi Beton, Fatshi Beton. Mama Denise Simba papa. Papa ye wana. En tout cas merci na pasteur Moïse Mbiye, courage. Oyo eleki papa bosana eza ba monta ba internet elekaka na nayebi ke yo kutu ko oza no kutu kuna kutu te quoi. Nzambe. Ya Nzambe. En tout cas merci Mike Kalambayi, mon avocat. Na comprendre. Nzembo wana. Mon avocat na comprendre yango. Na comprendre yango makambo Peniel alinga lukela yo. Alors na clôture na yo. Peniel oza mwana mwasi wana aza papa ya bana na yo. Bakoko akala balobaka balaloba libala bana ekufaka te mpo bokosololaka kaka bana baza baloba libala ya bana ekufaka te, bokovanda kaka na famille, mwana moko babala bokozala kaka, libala bana ekufaka te. Peniel azobondela, aza papa na bana na yo, aza mosalela Nzambe. Maikalimiseka bazonga na ndete. Ya bakoki mpe kozongana, bakoki bayozongana ekoma na ya Matu Samuel te. Ekoma neti ya Matu Samuel te, batika. Te, Peniel aza mwasi. Biso tolukela Mike Kalambayi mwasi na Njili. Na Njili, na Njili banjiloise, ba vrai chéri na Njili ya propre balataka ba griffe. Ya liwa. Soki na Njili lelo ero na Kimbuta, tala ba vrai chéri bamoto moko. Alors la clôture, eza plaisir à toi yamba yo kisi ndio leader américain. Merci à Gabi Chibasu de King, leader américain, vie nanga. Eza plaisir à toi yamba yo.